Bote ba papa ba mama ba deko. Bote ba rando na ba rando net. Bote ba toi ba linga ka rando na ba oyo ba linga ka rando te. Bote ba jen garçon na ba jen fi. Bote ba namike na ba bebe. Bote ba Sainte Honorit, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo. Bandeko en tout cas, Kloro Lagi a popoli ko popola na novembre. Novembre oyo Karim Mokonzi en tout cas ezalaki anniversaire naye mais côté ko popola Karim Mokonzi sûr et certain a salaki ba cauchemar po ba cauchemar fo salama po modèle Kloro Lagi a popoli en tout cas ezali modèle moko ya somo a bimisi ma kambo o nan to yokate et loko mosusu kamisinga Karim Mokonzi a zap na ba base ya ndenge na ndenge a zap na ba défenseur a zap na ba charge soko tali bango pe mi bali ki toko basi ki toko pe ba yebi koloba pe ba sali lo lendo pe ba sali na nyonso oye sengeli po na bazala sima ya Karim Mokonzi pe ba yebi ko popula ba sala ki bagage ba popula Kloro Lagi na ndenge moko ya soin ba seka Gloria Olagi ba chola Gloria Olagi ba binisa Gloria Olagi nzoka nde Kloro Lagi a bombela ki bango surprise na novembre novembre ango Kloro Lagi a populi ko popula ba défenseur ba meki ko bouge ozonisa na poto be kipa ndenge na ndenge e meki ko zongisa le boma ya Karim Mokonzi a meki ko bombarde Rose Bombo a tikali ko sakanake a bwa kele ba bombo oya ko popula me ko popula Kloro Lagi a popula ki en tout cas lo kola nga na linga ka rando lo kola nga na lela rando lo kola nga na ya awa puna rando me na kosa binote soki likambo ezali bongo foko loba ndenge ezali bien sûr nga nazalaka au milieu du village te nazalaka pe kote ya motu moko te me nazalaka au sommet du village po soki village endini na mai nga nazalanga na ngomba yango wana Kloro Lagi en tout cas ko popula popula ki mutu moko te ti lelo akoki ko tya be donc eliko loba novembre oyo Kloro Lagi azwi mpenza medaille ya ko popula parce que a popoli Karim Mokonzi azakaka ye moko azanga ba charge azanga ba défenseur mais tant popoli a bimisi maloba oya sika on dirait mutu azwa kosala nzembo ya sika boyoka nano biso nyonso toyebi ke Karim Mokonzi azali autorité morale azali mama YouTube wana tokotyela yango tembe te parce que azali mpenza bongo ye nde mutu asimbi internet ye nde mutu asimbi YouTube na niveau ya bato mangala mais eloko nayebaki te ke ndenge tobengaka Karim Mokonzi mami to ndenge babengaka ye mami nga naza kokanisa eza neti mama aza neti mama ya bato ebele aza neti mama ya YouTube ndenge toyebi ye mais Kloro Lagi abimisela biso azali nde petite sœur ya mami wata mokili yango en tout cas eza vraiment un lingi na kanisa boyoki nga malamu Kloro Lagi alobi Karim Mokonzi la baronne autorité morale azali nte leki ya mami wata donc azalaka na ye leki ya Guy Mokonzi te aza na ye leki ya nani te mais aza leki ya mami wata eza kombo ya bana ya Lucifer donc Karim Mokonzi babota ye na Lucifer yango wana mpe basharge baliboma ya Karim Mokonzi bapopolaki ye mpo na likambo wana mais ntango bazongisaki kopopola ekei kaka bien te parce que Kloro Lagi atye bi mpo eza masekite surtout biso totanga lepoke ya mami wata soki balobi ke mami wata abimi na classe ki nga ditapo tableau ekomi rouge tozali kozela kotite toyoka lisolo
Kaka toyoka kri, mami wata bimi na 4e primaire. Biso nyonso to kima, to tika bakai, na ma papa. Tant to kima, to so continue toujours ko tambola, pe ko lela. Tant to ko tambola, to za ko lela. To za traumatize, to za li vexe, to za ko continue ko kende. Tina mandaku, oko lala, po so sana, ba cauchemar. Yamwana, gloro langi ko popula, oyo. A popoli e salaki ko popula moko ya pambate e salaki ko popula moko ya masekite donc gloro lagi a popola ki na motel moko ya somo donc ndenge to zali boye soki botali malamu novembre oyoyo ko popula oyo gloro langa popoli ba misil o ba zomisilie na ba charge na ba defenseur n'équipe nyonso ezalaka sima ya Karim Mokonzi en tout cas glorolangi a beti yango ko beta yango wana mi atemo ye muto alobaki oyo ko popula bakozomisila ye en tout cas faut ko préparer ko tcha général mosusu oyo kokipaka makambo etali rando toza na ba oyo bayebi ko popula kitoko na niveau poto na kini pe ezana bato oyo bayebi ko popula kitoko me faut ko luka leader moko to ba leader misaku ba dirijaka modele bakoki ko popula na nsima ya Karim Mokonzi bi bato oyo bako popula Karim Mokonzi parce que gloro langi modele ya popoli azali kaka ye moko gloro langi oyo bami émission nyonso totalaki na bagage ya bato ya Karim Mokonzi oyo ba populaki gloro langi ekendaki kitoko me kozongisa gloro langi azongisi na novembre en tout cas e nyati koniata ba oyo eleka e nyati pe ba réponse oyo salami na novembre elingi koloba ke faut ko raisonner lokola amerika eza ko raisonner na kote ya ba risi po Richard Zaye moko me tamwa simi makamba siri e tindaki ameri ba rezone na batu na bango yango wana pe Karim Mokonzi bisika zali en tout cas gloro langi na minute oyo azali lokola risi yango wana bobongisa bosala plan mosusu parce que gloro langi soki akomi na ba charge soki akomi na ba defenseur soki akomi na bana membre na yebi ndenge kozala te na yebi ndenge kokende te soki nalobi na imagine en tout cas ekozala somo me nga na imaginaka te nga nazelaka rando réalité nango namona ndenge eza kokende namona ndenge eza kosalama nasepela na bina mpona rando eloko nga nalingaka yango wana yango wana faut kofelicite gloro langi na tate oyo asali na ndenge asali mosala sikoyo ya kitoko mpona korepondre Karim Mokonzi mpona korepondre babasi ya Karim Mokonzi mpona korepondre bato nyonso oyo bayaki na nsima mpona kopopula ye parce que gloro langi apopoli na moma moko na epoke moko na ngonga moko oyo esengelaki parce que ezalaki le 6 novembre anniversaire ya Karim Mokonzi anniversaire moko ezalaki médiatisé ekolobama elobamaki makasi ba na mbala moko bazalaki mpe kopopula gloro langi comme mama Emily mama Emily mama Emily Nzemba te oyo atusi pepele ya mbepitolo parce que wana eza ndenge mosusu me mama Emily oyo bango moko bayebi me gloro langi alobaki nga mpe nabombeli autorité morale cadeau na ye ya anniversaire na bombeli ye mpe grande sœur na ye bino nyonso bokoyeba ye bokoyeba ke mami wata azalaka grande sœur na ye moto abota ye ezalaka papa Mokonzi te me ezalaka ye moko Lucifer yango wana grande sœur komoni mami wata petite sœur komo na ye mami Karim Mokonzi yango wana nayebi te gloro langi mayele oyo modele ya kopopola oyo azwi wapi yango wana bino nyonso oyo boza na nsima ya Karim Mokonzi boyebake rando soki bokanisaki ebandaki to soki tokanisaki ezokontinue me namoni rando ya 2020 ekozala somo bobongisa babasi na bino po gloro langi nayebi te soki akokende
ti wapi pona rando azo changer model na ndenge na ndenge bino pe kuna soki bosali rando bozosala toujours bagal na rando na ye kloro langi na komo ya mamemili. Alors, yepe azaliwana andimi apesa bino ba vie ndenge Karim Mokonzi apesa ka pe biso ba vie yamwana komo ya kloro langi e komi ko jouer role pona ko pesa ba vie na kote ya batu ya Karim Mokonzi ndenge moko na internet kombo ya Karim Mokonzi e pesa ba vie na site nyoso merando eza eloko oyo nga nalingaka ngai ndenge na zabwe na zaka ka kobina ndenge biloko eza kobima ya sika ba biloko eza kokende ya somo rando nde makambo en tout cas na sukisi awa botika na malamu chao.